Bafan nyoso ya teatre, bafan nyoso ya bamure nyoso ya teatre, bamure nyoso ya cinéma congolais. Tout ça la moi SOS moko boye, soki olinga biso ya solo, o participer na mawa o ezui biso na tango yo. Takinga, aza gravement malade a otaki Angola, aza présentement na Kinshasa kota yolo ezo. Lotozo senga li sungi na moko o nzamba ko touche. O tinda so na numéro o ba afiché na se oyo za nango moke wana kaka tinda kaka Nzambe akobosa na yo te Nzambe akokoma kombo na ta na livre de souvenirs. Vous savez, j'ai toujours l'habitude de dire que to tchaka empreinte ya malamu, tcha empreinte ya malamu, ata mwana no akoleka, ata koko no akoleka, mokomiswa mwana ke empreinte omuntu asalaka ngo koko na to papa na nga na kanisi akozala béni au lieu de tozela kaka moto akufa. Bongo to ya vraiment na senga na gouvernement takinga oya sikisa na operette takinga oya sikisa na minzoto wela wela tobina kaneton alaisement likolo ya takinga oyo azamo ninga tuzaka naye vraiment to sengi batro da sufa kutu baza susite efase to yebite likambo te tolo bakaka oya za sur place vraiment bosunga biso na ba amure no sa teatro wali na ba artiste na biso na kata RDC takinga grand takinga jete longoli ya minzoto wela wela aza grave malade soki tokoki kotia loboko ekosunga ye nzambe akomposa na bino te vraiment que Dieu nous bénisse.